Kibeti nasololaki na ye, abai nakende baprocédure, tolandela, toyeba ndenge nini akobima. Après tout, ndenge aza bongo, topekisa ye, mais ye ayoka te. Mais ndenge bakei na ye bongo, nayebisaki ye bameko simba ye te. Tomeli charge wana, tosala. Pepe ata moko te elendisanga. Internet ya Mosala ya Bino internet nde bokufela yango wana. internet kaka boye. Internet soki ozali bakangaki, olinga oloba nini? Okangama me mwana abimisanga ti leader de leader anga atianga libanda. Na blende na parke wana na Chris Nzora na parke, okangi ye ya nzope na ndaza boye, sango kopanzana partout, otiango ntina kati, oduzoli, odéborde leta mpe asala nini? Leta moni leta. Nalobi, est ce que moto ya liboso, ye aza moto ya liboso alobeli bato ndenge oyo ye bakangeli? Mais bato mosusu balobaka lobaka bongo, pourquoi bakangaka? Bato baloba ngo, baloba na ndenge mayele, bakota na bakati ndenge akotelaki. Alekomi na tour na ye, bakanga ye. Bacirconstance nyonso ekomela biso bato, frère, osala lokumu mpa Nzambe. Nzambe ayebaki ke Manike fa kota prison, Nzambe mpe ayebaki ke Manike fa bima, Nzambe mpe ayebaki ke soki Manike Bongia babebe. Eza makambo nga na yo olingi okondane, kokondane likambo oyo te. Si ebimi, eza eloko te. Internet, c'est comme ça. Oui, façon kaka ekendeli wana. Bo façon ya mabe eza sasa. Leader na ngai oyo azali leader américain. Oyo no bokocomprendre te, yango ekendaka bongo. Moni ye eleki, alekisi, alekisi makasi vraiment. Nde bokomona wana, donc omona bilobaloba wana. Aza leader na ngai, naumela na ebanda kala, nasali makambo ebele. Grand frère mpe azalaka kuna, aza mana, aza ma proche na ye. Sikoyo projet noni esa eloko bosoli entre bino mibale? Soki eloko nini esalaki okende mpo tobeta, okobeta? Mais abimise baarchive ya kala ya mabe. Aza camarade na yo mpe, bongo ogarde yango te, ta foki obimisa. Wana leader amo mpe nalekaka boye, nazwi mwa tioke na ye mpe boye, topanzi mpe. Moi-même na Matonge, nabimi Matonge na couloir, naye koluka Clet Kama, namoni mpena ke basi ye babimeli nga, ye atambola na nzoka, ye moto atambola na nzoka. Nga nabi nazwili bango so posa na bitala bwa bana. Tosali da, tomeli charge wana, tosali. Américain pepe ata moko te elendisanga. Internet ya Mosala ya Bino internet nde bokufela yango wana. internet kaka boye. Internet soki ozali bakangaki, olinga oloba nini? Okangama me mwana abimisanga ti leader de leader anga atianga libanda. Na blende na parke wana na Chris Nzora na parke, okangi ye ya nzope na ndaza boye, sango kopanzana partout. Leader américain oleo mama ya prison esimba te, esimba te. Nakoteka ata bakaro nyonso ekeka boke no. Kasi nalobela yango wana na biso, toza na RAV 4, kala te tozwa so ambugi. Nga asololaki na base no ya poto, babardine Salazo, barenet Folin, bayebisi nga: yebisa leader eloko wana asali na poto déjà eza laino nde na babanderole na France ese mati mpo na Chris Nzonga. Photo ya chaîne na ngai YouTube ne mati. Kasi yango wana. Oliaka na stratégie, faut olia na stratégie. So stratégie eza te, tokolia te. Dans la musique, pas de news oadesi. Sino otelema wana boye, mwa 10 ezanga te, mwa 50 ezanga, obligé. Soki ozoboya makambo, biso toa mpe base na yo, naoboya ndeke ekobeta boye. Biso babase no tozala na mpasi na koleka bato nyonso wana. Biso nde toyebi ke toliaka, toya boye, mwa 50, mwa 10, mwa nini esalaka biso mpe, fo yebaka. Mais 50 wana, ba 10 wana yaka partir baindusi oni balaka na ebima, eloko esi ebimaka na facilité kaka bongo. Mpasi na yo te, naoboya nde mpasi na yo. Naliaka na ngai, mais loso nakoki oza place moko boyebi nde na ozala. Yo kuti obanga ndeti nga bola se, ndeti nga bola se mpona ya nzo nayebi so elongo ome mikolo ide nazwaki na beni RAV 4, tokotambola yango su te. Mikolo toyaka na dosi ya moto obanza. Omona apanzaki g, nayebi kende eza bongo vie na nga, donc cash. Mais cash ekozanga te. Yo soki ozokondane nga Naokondane na ngai yo te, biso tolelaka biso la. Biso toliaka bongo. Leader na biso wana afongwamaka. Et puis po ofongwama, il faut ozala na ba argument moko boye ya bien ya kopesela ye. Ekutanisaka na vie, olingaka te. Yo kuna te nde nini omoni, omoni. Omoni nyonso akokota kuna te, kozala malembe malembe. Nakota, tala, nakota kuna na pase, nakota na espoir odiongola bakayesi nga français, babi arrêtez lui, arrêtez. Nde leader ya bible babi eh, c'est mon petit bon là, c'est Oyebi bachef policier bazala minene minene, bango bazalaka na porte. Bamalinois, bamalinois. Donc nayoki na nga makambo ya ye elekaki, donc il faut nateka ye bongo. Etalaka so totali kote moko mpe azali, mais kote oyo ekende mwa moke ebimaka, il faut yango natekaki yango na obete mpe deuxième plat. Tondima rando. Ya ntongo. Biso bebana, tala. Biso déjà kutu. Baarchive eza ebele, baarchive eza na kati. Bato toswana. Na bato te. Omoni, eza komo so nateki bor moko, naza na se ya 50 mille. So nateki su bor mosusu. Omoni leader afo, leader aya kota so ba 5, ba 10, mozobeta bakasha makasi. RRB wana ezonga. Biso ozalaka mpona soutenir yo. Leader. Ozwa mpe mwa ba 50. Beta yango. Ozwa mpe mwa ba So nazonga après combien de semaines po pesanga esu? 50 na se kolia. Tozalaka kaka, bolandaka lisolo kaka. Boîte te, nini te, camouflage. Sikoyo ya boye vraiment ta yo. Il faut kolandelaka lisolo bien bien, place ah bien. Okoke mpe place moko tolela biso baambiance na biso boye, libanga to bouteille bu. Bana Lingwala bakoya wana, Lingwala, Barumbu, tokozala wana. Ata papa nanga aza soda dona bakatupidia, mais te. Mais papa dona aza wana. Bongo ata papa dona azali nda olingaki. Papa dona po intervenir biso esengani so papa dona aye, bato ebele baintervenir biso bazali. Bébé personne aposa na nga. Zala kimia, parce ozosala mpo bébé personne yet. Ozala kimia, nyonso ekende bien, makambo nyonso esalema bien. Eza babor na nga na oteka yango ndambu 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 ndambu. Nanga Mutibaka abengi ngai, bisinga bipeti Mutibaka ko. Bato baolela, bana poto baolela. Ayesinga bipeti. Nayebi te, vraiment, vraiment, vraiment. Sikoyo tala na niveau tokomeli ye wana, akoti ku kumba makala oyo eza soni, soni ya famille oyo. Ndeko na biso ayokisaka biso. Pekisa ye makambo okotaka mambo oyo te. Tala place akeye, nga kuna okende nanga te. Pourquoi Denis batoluka moyen tosala nini oyo tokoki kobimisa ndeko na biso? Te, nga moyen nabengi basali ya Nzambe, nde nabengi pasteur de la foi, nayebisi ye no atika makambo na baprière. Ah. Fiston Basende FBL, nabengaki ye mpe nayebisi ye batyangoma na losambo po nde papa biso toza na mbongo te. Nalobi e, ngai nasololaki na vie na ngai, aza avocat, maître Kibeti. Nasololaki na ye, abai nakende baprocédure, tolandela, toyeba ndenge nini akobima. Après tout, ndenge aza bongo, topekisa ye, mais ye ayoka te. Mais ndenge bakende na ye bongo, nayebisaki bameko simba ye te, aza na bandeko, bameko simba ye te. Ta toteki lupangu ndambo mpoka toluka moyen nini tobimisa ye. Tala niveau ya motu. To botika ye lopango, fa botinda nga nakende ata poto, nake kopema na nga, ata na nga nasala mambo ya minene kutu koleka, mais Ebe namona oyo ozala na basenkele wana oyo azalaki. Na ndeni Namonaka. Yo nde onga te. Bameki kosimba ye te, soki bameki kosimba ye. Yo mwana de bakangi basimba ye te. Soki ozoganga wana, bameka kosimba ye te, mesi basimbaki ye. Ntango ozoloba wana, aza deja kuna, aza kuna. Babeta ye te. Bakobeta ye kaka mpo asali mambo ya mabe, bakobeta ye kaka. Wana vie ya bato, wani bavie privé ya bato bakotaka te. Okoti vie ya privé ya bato, okoti yango ntina kati, odusoli, odéborde. Leta mpe asali nini? Leta moni, leta. Nalobi est ce que moto ya liboso, ye aza moto ya liboso alobeli bato ndenge ndenge ye bakangeli? Mais bato mosusu balobaka lobaka bongo, pourquoi bakangaka? Bato balobaka, balobaka na ndenge ya mayele, bakota na bakati ndenge akotelaki. Alekomi na tour na ye bakanga ye. Ye sikofa bakanga ye mpo alekisaki alobi ngo mpena nazwi mpe boye naomeka moni moni ata asalaka nde mabe bilobaloba nde me aka ndeko na biso ah oui nga na naomeka obenga lina valide eza awa limero no mpe eleka te ye azalaka voyage ya pampa mo poto États-Unis Gabon ake wapi mais soki eleki kaka na explike nana bato bakotinda ata mwa eloko tinda mwa eloko. Basikonsansi nyonso ekomela biso bato fosala lokumu mpa Nzambe. Nzambe ayebaki ke Manike fa kota prison, Nzambe mpe ayebaki ke Manike fa bima, Nzambe mpe ayebaki ke soki Manike Nzambe azwa lokumu mpo balobi libala ya mwa ya papa na mama nde eza bato baboyani, bolingo esilaka te mpo mwana na kati. Omoni, soki nga nazalaki te, nadefandaki ye te, soki nadefandaki mwana mwasi oyo te, mais mwana mwasi oyo abimi te. Nga lokola maître avocat, naza directeur ya Jésus Christ mwana mwindu. Tosambela mwa moke, tozongisa lokumu. Amen. Soki tokolingana ya oyo kobina babina, aleluya, tokomona nkembo na Yawe.